Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Missalande. Voilà, merci mesdames et messieurs. On se retrouve aujourd'hui dans notre rubrique pour la bonne cause. Déjà, nous sommes là, quelque part, ici à la ville pauvre de Kinshasa. Comprenez, nous sommes toujours en cheval, en mouvement. Question pour nous de vous informer de la situation où il se présente ici à la ville pauvre de Kinshasa, dans différentes rubriques où il peut s'amener à BioNews Télévision. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle au besoin de la biso. Merci pour la fidélité et confiance au Bopé Sarabiso na kata BioNews Télévision. So bon moninga awa et ara toujours pas mbaté zarana ya Bopé Sabino quand même message na nyonso ele kaka. Oui tu zarana ba artiste comédien ou ba musicien ba pasteur ba to nyonso tout ça la choix na biso ya partager na bango o esengela ka to partager. Voilà, tu zarana bango na ba bisengo na ba fête tu zarana bango na batango nyonso et se présentaka. Pe na ba passe na bango pe to meka pe ko partager et surtout juste sango na musika. De mes caractères comme appelé sur terrain, tout se préciser par rapport à Sango ou les Orabiso na Mosika. Voilà. On se retrouve aujourd'hui avec Maman de la Paix, l'Ikamamo Komaki, te éviter comment se préciser, comment elle est là sur place, il y a qu'à expliquer comment est-ce que l'Ikamamo Komaki, Isaki Nini, Pesalama Kinenini. Voilà. Mais avant de commencer, on va dire un grand merci à notre Dieu parce que c'est lui qui a fait grâce. Malgré les Camerounais Komaki ou Komaki auto évité, mais quand même à Batelier le rond mais capé au Souranaye. Et un grand merci à sponsor Nabis officiel déjà FBT Missalandesa on a toujours pour notre transfert et à Bambongo et ça s'effectue toujours avec beaucoup de sécurité. Et merci aussi à nos partenaires Nabis Union sur Bapé Sarabis encore mais fort pour aller encore de l'avant les bien-être universel, l'Asbel Mapendano. Mon dernier espoir et Fondation Solange Étoile, merci beaucoup d'être là. Voilà, je suis là avec Bilili déjà Adji. Si nous parlons le même langage, est-ce qu'on peut déjà recevoir notre maman? Question pour nous de partager avec elle. Le problème ni komaki ezaki ni ezalaki pe ni komi na situation haute qui na sango na musika. Maman de la paix. Mbote Levika. Qui m'ezali? Ah, Nangolo Nzambe, ça va, tout va bien, Nangolo Nzambe. Maman de la paix, aux amoko, il y a Basali, il y a théâtre, à la ville province à Kinshasa, RDC, où ça, on s'en a bien, Bandegono Sobaebi, aux amotos, je représenté, parce que Belé va comprendre déjà, Maman de la paix à Zanani. Mais, tous ceux qui sont moko na musika, ou ils sont qui peut passer, bon. Quand il y a internet au réseau n'engezalaka ya omoni na bakina ça l'effort na ya rapide na kutana yo na mekana ko se changer non parce que j'ai pas mal payé à ba fan na yo ou ba meka ko zo te na téléphone ba bengaki Daniel mais bon nazanga ki explication peut-être européen ça bango avec ba précision ya omoni na bino na kita sur terrain pour na kolongola peut-être ba idée makambo so belé ou ba fanatique bazo benga ba tout na bazo ba précision sur yango. Dikamoni na ne komaki ezaki nini? Bon, nazo pambola na Nzambe. Amen. Parce que entre ngai na mobali na ngai moto akufi azate. Moto akufi azate arsude salami c'est vrai. Mais Nzambe to lukaka ayebi ko épargner biso na liwa. C'était le mardi à semaine passée na bandi kokota prière. Pour 3 jours, mardi, mercredi, jeudi. Et tant on a prié mardi, Nzambe a yebisinga lobi oko prier pendant 7 jours. Il y a des combats terribles qui se présentaient, même ailleurs. Bande konanga baza même na mboka libanda, babenga kinga, bazoki ba message ya malamu te ponanga, donc ezaki kake na kufa. Et tango molimo Nzambe yebisinga na sala 7 jours et Nzambe yemoko ayoko pesanga directif comment je vais prier pendant 7 jours. Na bandi prière mardi, na 7 jours naza toujours en jeûne prière, naza na mabele, nazo matana mbetu te. Mardi na bandi prière, nazo prier. Mercredi matin, tant on a lamuki na fungoli le téléphone, ndena yoko zo sango petit frère o alandinga ya kina soda na Ituri akufi. Bon. Sami Kande Salamaka, tout ça le matin. Alors quoi pas qui musulman, on terra que le même jour. Et tout qui n'a famille papa, c'était prévu tout ça matin et pas ya ba maman,
mais bika biso ba africain des moi tiraille mais ça la rapé bien té le roi famille papa le baki non azamo na biso faut matangeza pas na biso en tout cas on n'avait plus le choix to kenda ki pa na bango na bibwa to sali matanga et ko sila le samedi matin nga na zongi toujours na état nga ya jeune prière ndenge nzamba pisenga ba directive les samedi matin na zongi na pourquoi quelques personnes balanda ki nga ya église ya famille pe lisusu ba mi connaissance to panzaki awe pa na ngai to pandi to lali le dimanche matin bato bakena bango biso tellement tozala ki fatigué to tikala ka ya kolala bana ba ki église ngana pasteur to quand même pas aucune église parce que tozala ki très fatigué to lali vers 14h moins dans la mou qui n'est pas tanga non il faut to sukola vraiment surtout l'indika fatigue pongyo to kozanga même loka kolia même nanda ko za mo biloko mike ezate et normalement ngana continue na douche na sukola moi na biso mso Jérémy aye azolela il fallait passer examen d'état na troisième nanga Whitney ou alandi Kevin et Whitney déjà zoki makaro le quoi na côté ma école moko batanga na ngiringiri pas pasteur Idi Amin Char bon azolela yazui makaronte donc sikoyo biso zaki prévu to kina biso ko beta tourna pasta na boutique to soma bilo mikemke na profiter pe na kota wenzi nde pasta yo siplier nga bidela pe yo muto coopéra bien na préfet école na promoteur to komaka na promoteur ou expliquer na mo mbongo mais par rapport à mon temps minerva etikala ki tenir te mais to komaka nga kuna si pasta nga bien nga na kina nga bité to komaka bona ki ko accompagner na wenzi to kompe na école to solu pe na promoteur en tout cas c'était bien passé à libérer pe moi na to seki wana a pespe moi la carte d'élève à l'obia c'est la makaro et zoya et to yo zo transport to ke gambela to selpe wendene ezaki to sisi tant to sisi ka wende boina si pas nga bien fa to somba sachet sucre na papier hygiénique sucre zate na nda to komi pe to sombi sucre to c'est la sco tarsi potoya en tout cas tala dimanche ba transport belé pe sala raté tarsi ou mele nga pas to mata suma le malembe ka tis ka to mona transport to zuka na minute on sco pasteur na nga ya bengi parce que place na mandé ko travailler le quoi na sina bala mobile na pas pasteur dans l'église donc na qui d'office il faut na quitter kuna na rejoindre mobile hier né na rejoindre mobile na na église na bango ce ko place na ko travailler par pasteur Jojo Bongo ayo benga ngai ay madela pe na za de jepa na yo ba ko tana apona matanga tali pe to kinena fungola ndako bana bazapete pasteur yo ko traîner bon pas mati to rapidité ka lokwa pasteur azakuna tozwa kaka moto na ndenge toyoza super moto bika biso na kini awa moto ezaka na rapidité moto koza ape na car boya moni embouteillage eleki parquer car quelque part soit vraiment vite fait azwa moto pour comme non bon desko moto to ya kozwa nde e ko causer problème tant to matina liboso ye moto embi téléphone pasta komo gangela bi oh yo memi bato comment ko yamba téléphone bozo kumba loboko moko agangela ki wana moto eko s'excuser mais bandeka ko m'appelle bien te to comme juste na coin ya Chaba na Prince Kasavubu nde moto on dira perda ki volant ko isusko résister na volonté et ce que ko arrivé il y a ce moto na katikata Prince il y a ce moto bandeko ya pouf et beti biso moto e balo ki to chité wana ngana na market biloko na zaki na ngo biloko epanzani tros nangeza ki na téléphone na mbongo eke mupanzi téléphone na pasta sur place display epanzani moto skwa selo kwa balusa moto pasta skwa zoka ki ba pote belé makile zo sopa na skwa selo kwa balusa moto me ngaka na prince no komengo télématé donc pasta lo kwa zaka mobali ya ngo esala ki ke a forcer a telemi a kangi na liboso clé de contact ya moto a bendi alobi telema na mopanzi et a forcé ko welela nga telemisi ngai ti afani singa mopanzi lokole lizaki côté moko pe na yebani wana na fanda pe côté wana na Kasavubu wana ndeno yozo téléphone na bengi ba voisin nga tozaka na bango et ko coïncider pe ke ba fanda ka na kwa na bazaki taka dimanche ba fanda na bango na terrasse wana ba yepe ko bima wana ale et yo sala ke to koma pe na hôpital ya Kimbangiste ba 17h wana ndenge loboko de je vimba kinga na yo kota radio ndenge ozo facture na loboko mais na pamboli nzambe
parce que ezalaki moment oyo mongo nazo lukanga na kufa nzambe atindinga na kota jeûne prière pendant 7 jours. Deuxième jour na suis mort ya petit frère nanga et sixième jour c'était hier dimanche pour na chité lelo lundi le 23 mai nazo silisa prière nanga na 18h. Mais avant dernier jour na commettre accident. Nzambe azwa loko parce que entraînant na mbali nanga moto akufite. Et tant bato bayaki po bando menacer moi na moto na bisi bango botika ye. Obo kende la police n'a bi jamais na koka ko faire souffrir âme ya moto te. Abongisaki yango te. Eze loko oyeye toke na hôpital à prendre biso seulement premier soin parce que aza obligé de to comme na hôpital wana bande ko ne baye bande ko na pe bayaki wana moto azobanga na bisi ko banga te. Eloko esali mate ba soin mususu ko to biso moko to mizuisi parce que otala na mawa Daniel ko mawa o senga boye ezato sala boye ezate na bisi pas to matate to kita parce que oyebi mamonga na za ngo na ba prière oyebi lo koni dia ba no linga lo kola nzambe a simplifier ngo na nzela ya accident. Nous sommes là pour nous koyebisa ka nzambe merci. Ezana batu musobi na moment to saki accident na mabele parce que azobunda na telema kamta moto oyebi Daniel Prince etikala ki vide ata mutu kamwe bande ko esute na moment wana so mi tuke bande ko ya vitesse et pe niati bino liso te beba kufa bongo mona sene accident grave te mais le kola traîner ki na goudron mutu ka paye pouf et le côté akei mais nzamba se biso ngolu ponda bataona na nyonso pasteur Luka lokotanga ba lokota biloko ba panzana ki bana ba chaîne film ba lokota ninga sacha biloko to bakangisi ba musu ba lokota nga ba trousse ndenge ba to yiba ba téléphone ba nyanto kanza ba protéger ki biso to perdre eloko moko te mais nzoto kaka nde ezui anomalie. Voilà, nzoto ezui kaka anomalie batu ba bengaki ba tuni maman de la paix en danger Julie Kama déjà tano ki na macadam na goudron directement au santaki choc dans les beaucoup au santaki après. En tout cas ta on a kwei na bandi ko forcer na tellement na koka il sous-sauter comme na kwei la ki côté droite ta on a forcer na tellement liboko et boyi ndé maman na mona liboko et gonflé nga mona esi pasta nga lobi na bukani onde ninga te pasta na bukani onde liboko ko mo vimba boy na bukani za choc te liboko bande ko ninga na te ata mokete na zoko même pas ko sa mouvement. Mais na zoibisaka nzambe merci na lela kité pour le moyen de nzambe a épargner na ebiso na danger à quoi bon ya kolela comme nazaki kaka na kati ya jeûne prière nanga nazaki avant dernier jour na continuer pe ka sa prière nanga pourquoi peut-être to hôpital toye loko nazomelaka tina ngai na lipa ya pamba tina nga rouge na meli petit nanga rouge na lipa pamba le lundi jour nanga suka nazo continuer nangai nazo continuer. Et voilà. On s'est retrouvé dans le goudron, au hôpital, coach qui on a radio. Résultat, il y a médecin, il y a mon ngarubi, le beaucoup. Ah, mon infarcté à l'accent à radio. Moni. Quoi, dans les beaux on peut passer pour la tombe là. Ok. Je vais fartir. Voilà. Aïsinga vraiment maman pambola nzambe parce que place wana. Ils ont vraiment. Ils ont vraiment ma bé. Ils appellent ça comme mouvement. Et ils appellent ça comme mouvement. Mais dès tout le monde fartir ango nzamba kosunga kileka nango bien. Donc dans un mois donc il ne pas longo langa plâtre dans un mois. Donc ndenge makambo leka lobi le 22 mai, le 22 juin soki nzamba a battre bisoka tozana bon mois. Donc il ne pas longo langa plâtre. Donc il faut ça presque un mois. Presque un mois nandako. Après otiki mona moto akendaki lebika okaki moni mawa susu ke ye onzamba pikisi o danger moko grave ezate totika ko traiter pe bato dur toza bato accident tango yaka iluba tekenga accident na oya boy mwana moto wana abongisa ma tekenaki ko tutisa bango biso pe to bimena ndako te poto zo accident et tant to komi na hôpital et tant que moto et tant que mosali nzambe nga mona tangisi misu maya misu tangi nga komona mwana moto ndenga zolela otali keso ina bina coincé ye na oboma ka moninga moto eza kwa nazo mi boma
donc ekosala mabe makasi nde esalaki ke omona moto bobimisa boye baza nango te bosala boye eza te osala boye te sikoyo akwa bon ya koniokola moto abongo koniokola moto oza bato lelo okokosala moto mabe obina sali yango na nko azwi on ne sait jamais ntango tokufi te tokutanaka na makambo et si c'était de mon côté au moins les kamsoi bozana eloko te osala nini toyeba kolimbisa toyeba kozaka large dans les circonstances il faut pesa aka nzambe merci car le maître des temps et des circonstances par rapport à mbongo bango babimisi na obiso mo to bimisa ki na miti ya biso mo eleka ekaka eleka ekaka tozaki na choix te pour la santé na choix te et puis ba voisin nga ne ba yaki bakangaki moto tout et tout na bengi bango bato même bango na la police même bango na parking non yo bimboka na biso tango bakoma la police amanda boye pesa boye na parking bakangi moto la kisa mikanda boye nini boye et na yo tala mwana moto ngo aza même pas na permis de conduire aza même pas na mikanda c'est comme tamoso na meme na l'état et apa kufa kakati mais na mawanzambe kaka na si passe te lokwa basomi mwanda bakisa ta bakokite biso moto continuer nsamba ko sunga parce que azana biso totika ye bakende na bandeko na monde balanda ki bakena bango soki azana ngo aboyi kopesa nzamba ko s'en charger nae mais soki pas azana ngo te nzambe kaka ayokela ye mawa biso to se prendre en charge et c'est ça ce qui s'était passé. Mais jusque-là, déjà, vous êtes toujours en contact na motara. Na tongo ba yako talanga, na tongo ba yako talanga, ba yako tikelanga quelqu'un qui soit izanga qui lobby, puis ba qui simso izanga li sous na isi bango bomi tungisa mate. Bomi tungisa mate, ba kisi oyo tikali biso moko to somba et pasteur a prié pe pona bango. Tant que ezaki likambo ezaki na mupanzi na bango nzamba epande mo pe ba kuta na danger te et ba yako kuta so kuto za large. Et bon, on écoute un bateau, on yobi kishasande comme Daniel. Mutu to akomaka ko vivre na haine. Mutu ayibi pasa muninga za lisusu te. Et ce ba ko kuta na bateau bongo. Eninga za mabe makasi. De ba beke mama to bandoleka, papa to bandoleka, to yebaka santé. OK, problème ezate nzamba za na bino po bozo débrouiller pe kaka. Donc intil ya ko mener bateau futur na moi oyo. Intil, c'est ça. Mais comment est-ce que l'état y a santé parce que bozaki yomoko tozaki na papa zaki ande ko accompagner yo na ba course bo ande ko sala et est-ce que papa était na ezandeni papa za na chambre za olala mais nzamba sali vraiment ngolo yango na tongo na zoyi biseta azotilanga mai na sukola nga lobi nzambe azwaka lukumu soki biso mi baito zaki choc moko ça allait être terrible mto sunga muninga alingaka zala te nzamba yeba kobongisa makambo na ndenge na ye papa parka ba blessure papa ba blessure na makolo na loboko mais ça va parce que te azoki penza makasi te libende koti ete ezaka ba gratinier mais minene parce que arolaki na goudron tant azo rouler po ya ko rapidité ngai nde azoki ba blessure wana mais azomela pe bakisi ça va déjà parce que yene mtazo soutenir ngai nga même so tali ba genou na ngai ba gratinier a minene même na loboko donc nazana difficulté ya kokita même na mbetu même so nazana se pona mata na mbetu donc imtazo edenga tout et tout yango tozo pesa ka nzambe merci pesa ka nzambe merci voilà maintenant nganga lobi il faut plâtrer ça là un mois donc si je comprends bien déjà tournage et installation au rendez-vous te musala na sur installation au rendez-vous te donc nazaka na ndako il faut ko batela na nzoto lokwa likame yeboye na roki neka tournage pour na lokoso te nzambe moko yebi ndenge nini a beaucoup la kaba oyaye mobali na ngapa za na ndako pour na bapota wana puis za pe fo fanda sunga ngai to et tout soki moment église ekoki donc si je comprends bien papa na maman ba fandi to fandi kasi za likama so il faut ko soigner na nzoto ti ya zomela bakisi ngape na omela bakisi bon to fandi nano to landano ba soigner ya kokoyoka avant du bosso na ngai mais ngai fo na fanda ti plâtre et longwande na okozo makasi ya ozongela musala même pour le moment na sana kana ndako pendant un mois survivre comment oh nzambe Daniel nzamba yebi nzamba yebi ndenga lesa ba oyaye
Voilà. Nzamba yebi. Au côté wana Tomi tungisama lisusu te. OK. Tomi tungisama lisusu te. Ba oya Nzambe alobi, vous servirez l'Éternel, il bénira votre pain. Tant que tu as déjà na kati ya bonzambe, lipa. Ezanga ta yebi nenga osala. Donc on a charge na yemo tata mokeli, yemo wa on charge wana yebi, ayebi na ndenge na c'est ça. Voilà, mais qu'est-ce qu'on peut retenir déjà dans nyonso nini munganga lobi conseil nini munganga pesio par rapport à ton nyonso ya repos ya ningi salami parce que je crois qu'il y a part le boko balobi doko les locaux le ba pote belé conseil munganga lobi ya pesio orientation ni conseil munganga pesi nga premier moment ndi loboko ezaka na Singapour. OK ezala kaka boye so ngena na longoli du soki na moni singe ko mo déranger nga na kingo ko fana nga folo boko na ngezala kaka boye. OK vous comprendre na ko yiko kitsa loboko na c'est tout droit boye te parce que so na kitsi loboko na c'est iko vimba. OK so evimi bongo eza na difficulté pour mon koa ezonga na place et de deux plâtre kota maïté faut na protéger ngo bien même si basukoli ngai ba protéger ngo ekota maïté so ekoti ma écrira ba pota na kati ya loboko iko risquer mais ko le kokite loboko tango ekoma la pota ba obligé ba longola ba sonner na pota ba ozongisa dans protection kama kasi na mela bakisi nanga comme il faut voilà bakisi ba antibiotique comme ba antibiotique bakisi ba douleur bakisi estomac pour na yokaki moi palpitation hein lobi vraiment palpitation ça ngema kasi tension et mataki nga makasi. OK natokaki yango amona bité ezo de père qui est touché estomac ni ama okomelanga pe bakisi estomac mais nzamba sali ça va. OK qu'est-ce qu'on peut retenir déjà na ba fan na yo au baotala yo de partout bazaki quand même inquiet azo benga yada mama de la pikuna en danger boy matie kiti ezoni bako retenir nin déjà ba état de santé ya star na bango pour la ba fan na ngai vraiment ngai na bino elongo to buka kama bolongo to bi sans Nzambe merci car les écritures nous dit na circonstance nous te ba ko pambola Nzambe. Il y a des personnes au bas sali ba accident bon na moto bazonga banda kuté aussi tout akambala moko boyo kike azana morgue mais nous Dieu nous a fait grâce tous en vie tout vivre malgré ba douleur ba nini mais tous a bien et on a ça ba fan nanga en tout cas courage bozala bien bozala dessus té et ça ba film même sur na tourner qui maintenant peut côté pour nous rappeler temps sous 2 semaines 3 semaines film au côté stoka qui bon mon anga men baton au bon mon anga te comprendre que moyen à travailler et kozala te mais bozala bino de cité Nzambe na biso o ngai na bino to belaka azana contrôle ya nyonso a permettre te que artiste na bino azwaliwa atiki envie lokola atiki nga envie c'est que Nzambe azana nu na makambo ebele ya kosalela ngai voilà pe na nzela na nga Nzambe azana makambo ebele ya kosala kati na nga po bino pe bosepela ndenge to mesana na biso koseka tout et tout vraiment et nous avons retenir yango wana on est ensemble prière et les kaka kebele nous sommes là seulement pour dire à Seigneur merci na guérison merci na oya salut merci na victoire c'est ça voilà merci beaucoup. Tout, comme d'habitude, tout s'est précisé par rapport à Sango. Il y avait trop des appels, il fallait juste se confirmer, pas à Mama Yomoko. Donc, on peut une explication claire. Je crois que nos téléspectateurs, fans, va comprendre Komaki. J'espère que le cause en bonne santé, nous avons la grâce, vous avez toujours un équilibre et nous sommes à bien. Ok, c'est ça. Merci beaucoup, messieurs et dames, fidèles téléspectateurs. Merci déjà. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Nous sommes peut-être sur la maman de la paix, n'hésitez pas de m'appeler déjà dans la orientation, comment est-ce que tu peux échanger avec notre maman. J'espère que nous sommes bien. Merci beaucoup à tout le monde, merci à Cardozo au mille esprit d'être là avec nous. Merci beaucoup à tout le monde, merci aux grands messieurs, aux grandes dames, aux oiseaux poussés bus encore d'aller de l'avant. FBT, merci beaucoup Momi, Nathalie Fikipo, Poukapa, Dadi, Paul Fikipo, merci aussi à toi, le bien-être universel, vive pour les autres, la présidente Cynthia Ali. Si Dieu ne revient pas, on va encore se retrouver dans le prochain numéro
pour parler de notre rubrique. Vous avec Maman de la paix. Tout bien, bon bye. Hein? Merci, bye. Bye bye. Courage à tous mes fans. Hein? Ok. Courage, beaucoup de prières. Merci beaucoup. Merci beaucoup.